Bonjour, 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 Nabaladinio Subulanda, cœur sensible. Vraiment, vous excusez. Ma voix est bien témée, photo le balou baka kapo, yangonde makambo. Voilà, balanda cœur sensible. Nazo bois que la bino ba image moko, botala, batinoa, nabande konabisou na braza, basali soni moko, boko ko imaginete. Ba sali vraiment soni moko boko koza na idete. Nazo e bate, bamboka oya biso, Congo Kinshasa, Braza, Angola. Ça veut dire moutou a loka biso. Nano a la moukate. Bozo mouna mikolo na katia poto. Mikolo pe na katia poto. Basali soni moko impossible balanda cœur sensible tozo zonga vraiment na tableau ya cœur sensible nde makambo moi soit tika beauté na défaut voilà tozo zonga. Ngai, Oui,
Voilà la nakère sensible, bisonostomoni. Bakinoa, ya RDC Kinshasa, na Congo Brazzaville. Donc, problème na likambo, oyo souka somble na likambo, bazo wele la, balaksa na balati, soki Weston, na makolo, siko promes zali ete, ndeko na biso ya Congo Brazzaville, alata ki na ye sapatu normal, mais na munoko na ye alubaki ete, alati Weston. Nde yangwana ekwesi makambu nyon sotu balanda kere sensible. Bozo mona na tre. O eza ke. Eza eloko moko o ekota kabatu nyon so. Me bande kuna biso ya Congo Kinshasa, Congo Braza. Na kati kuna babimisi trouble. Babimisi bitumba. Babimisi Yesu Masia. Nga na ebite. Ah la. Bakoko changa na kambambo kanate. Komisa na chase batu niyo so baza mili umabe. Nga penza soki ba chenga na miniti muke na kosuko lako. Na kosuko la batu niyo so baza mentalite lala. Voilà bala na kere sensible. Bomoni bililingi. Sapatu ya Weston. Nde mute bimisi makambu. Sapatu ya Weston. Mute bimisi bitumba. E bimisi ko swana. Kuna pendeko ya RDC Kinshasa. Alobi ke RDC Kinshasa nde makambu. Balobi RDC Kinshasa ne tombera jamais. Azo ganga. Abeza mboka ya ba diamant. Mboka ya ba or. Mboka etonda nkita. Ya za kinwa. Aza njilwa.
vraiment esali pasi mawa na soni ya kotala ba mikolo ya ndenge wana ba noko ya modela ndenge wana bazo bunda na kati ya train bazo diskite ba tie bato mal à l'aise bo moni bino moko ndenge ba ndeko wana ba kiti ba ke kote mususu. Vraiment c'est la honte, c'est la honte, c'est la honte. Bandeko, nzamba impose akabiso hein. Ozo bota mapenza bo alubi cœur sensible. Yoko bota mana tata muntandu, mama muntandu, oko bota mana RDC. Mama Kingandi na impose yoko bota mana Congo Brazzaville ba impose akabiso mboka et pa nzambe. Soki omi bote meli. Moyen au changer le sous mboka ezalakate. Moyen au discuter ezalakate. Sinon en tout cas, mbeleto zonga kana libumu ya ba mama na biso ko changer po oyo ezali soni ya kote la mikolo ya midele ya bouye bazo tia discussion na kati ya train discussion ya Western. Problème ngo ezalaki ete ndeko na biso ya Congo Brazzaville alobi ete ye na makolo na ye atie Western. Sikoyo kinwa ya lobi ke azamisu makasa lobi ke il faut on longola. Moi je vais voir sa patte ou ya Western. Balanda cœur sensible bazala ki mibale nde komosusu akimi o ya tikala ki nde muta kweli beton akweli ber ba emilieye na faso moko bande ko nazo e bate est-ce que bozo provoquer guerre na poto ou bien eza eloko nini. Po bande kuna bango pe komo na video wana, bo emilie nde kuna bango, eza vraiment gentite. Nga moko pe tango na tali, video ya ndeko, ya bandeko, vraiment epesinga pas na mutema. Epesinga vraiment pas na mutema, wala de akere sensible. Vraiment epesinga pas kota la video wana, ndenge ba emilie, nde kuna biso, oyo, ya Congo Brazzaville avandikaka bandeko akomi lokola basopelie mai avandikaka balanda cœur sensible et ça li vraiment passe ya kosakana te na humiliation ya modèle abwe. Voilà balanda cœur sensible bozo mona bango wana bango tout baza mikolo mais bota la discussion hein discussion o bango basali. Oyo batieli makelele. Oyo penza batieli makelele. Na kati ya train. Eza discussion ya sapatu ya Western. Ya Western. Bandeko. Est-ce que biso ba africain to zaka juste penza? Biso ba africain. To zaka juste. Wana ndeko Congolais. Ya RDC Kinshasa Kinwa. Ndenge ye muka lobi. L'enfant de Njil. Njil ne tombera jamais. Alobi ete bango ba sakana kate ba Congo Brazzaville ba tiaka munoko kufinga ba Congo me waneza biloko bokoko treta on a train ya batute bokoko treta on a train ya batute esali vraiment soni c'est la honte soni makasi balanda cœur sensible ngana ebite ba Congolais ba africains soni onga la yo kaka par rapport ya kozala koma ya kozala voilà na ebite soki bino pepo yo kango na refreshi mana tukusamu ya mpla sana kati na ebite bino soki boyo kango epesa ka soni makasi balanda cœur sensible po okotala makamu susu oyo ba afrike ba salaka otali boye olobi my god Vasisilos. Vasiskoft kaput ou da vas. Balanda cœur sensible. Ba emilie nde konabiso ya Congo Brazzaville. Net ngai cœur sensible. Nde konabiso ya Congo Kinshasa. Oza na brital makasi. Vraiment na sepeli na yo ata mukete. Na sepeli na yo ata mukete. Nga nazali mama ya tous les communautés. Naza mama ya tous les communautés. Mama ya tous les communautés soki likambo ezali na lobaka soki likambo ezali na kataka moi je suis
je suis toujours au milieu du village. Nekona biso ya kinwa. Yomoko mi bengi njilwa. Donc, soko zali kinwa. Bino ba njilwa, donc boza la ka britali boye. Bino ba njilwa, boza la ka britali boye. Moi, je suis kinoise. Komine de kalam. Toza ka vraiment kimia. Ndenge yomoko papa wemba zala kina kimia. Nga raza kinoise. Ya komine ya kalam. Hein? Voilà balanda cœur sensible. Donc ba kinwa ya RDC et loko bino bo sali wana nga na sepe na ngote ko ye milier muninga ti bo tomboli likolo na ibolongola e chaussure na kati ya train vraiment pona nini boue pona nini ba ndeko na ngai boko yo kanana ta sonité na mboka bata mundele. Et ça, il y a une autre sonité. Il y a un soir, il y a un train. Oh, il y a plus pire. Il y a un Kinois à RDC. Un Congolais à RDC qui Kinshasa. Un bête à la bombe à par. Vous excusez. Par-ci, par-là. Tu as un sale comportement. Faut que naïb sabino lelo. Toza vraiment na sali comportement. Et si ka yo ya ko longola muninga ko nanu muna elu kolonde ngwana. Ko nanu muna elu kolobo longola kaka Western. Western. Bota la Western. Nde na tre. Toza na sali comportement. Partout obima ka ba gank. Partout bisou ba toza mayele. Partout bisou ba toza ba docteur, partout bisou ba toza ba ingénieur, partout bisou ba te bikolata, partout bisou ba to laksa ba to boye, partout bisou ba to laksa bisou bo boye, partout bisou ba to longola ba to ba binse kwa, partout bisou ba to longola ba to ba makwanza, partout bisou ba to longola ba to ba loto. Mais ça sert à quoi? Et waneza ndenge bande kona bisou ba benga falatoa. Waneza ba fala towa. Hein? Eza bi loba moko inutile. Eza bi loba moko inutile. Wana suko bande ko musu batangela biso pe. Bien oyo basala biso na bamboko na bango. Batangela biso. Eza normal te. Makambo ekendaka mabe. Ekendaka toujours mabe balanda cœur sensible. Na ye bakate pourquoi? Donc et ça li soni. Et ça li soni. Na yo ki pena mawa. Ya kota la ndeko na biso ya Congo Brazzaville. Donc azala ki vraiment humilié. Azota la ka boloko la zoba. Azota la ka boye. Azanga ki eloko koloba, azanga ki ndenge ya ko s'exprimer ba humilié ye ko bende ma kolo. Kolongo la chaussure, ba garçon na ba ye ba yibie portable na ye, bota la niveau. Soki ba ndeko na bango, ba lobby. Soki ba ndeko na bango ba lobby. Tango ba bimaka wana, ba bandu koloba ke, soki mbula mamako. Boto loba ke, ba fingi ba Kongole ya Brazzaville, pardon. Tolo ba ke ba fingi ba Kongole ya Kinshasa mbunda mbula soki mbula nda mamako. Hein? Vraiment, esa gentité. Ngana na monate Alimana Belge. Ba Alimana ba Belge ba yokana te so boye ba te. Alimana Belge donc Alimana a monaka Belge aza vraiment na niveau C. Na niveau penza C donc Alimana kalik la Belge te. C'est si boye ba te. À calique la Belgique té mais ce que je n'ai jamais vu que bakutani boye babandi ko bunda bakutani boye Allemand bala moko abandi ko lobana ba Belge bino boza e lokote mboka na bino ezanga tina mboka na bino boye mais c'est quoi na ba Congolais ya RDC Kinshasa yo moko mi bengi ke oza kinwa ya aux anjilois.
soki bino mozaka brutal kuna na njili na bino ce n'est pas dit que biso bana komina kalam nga la kuboya komina ngate nga za mwana komina kalam ouais siko ki brutal la modèle ndenge wana vraiment ethnique débouté balanda cœur sensible ethnique débouté na ndenge ya ko nandenga ko yakopesa bango toli bango nyoso to bazaki mikolo il fallait pas babanda makamu na bango ya ba western western na kati ya train ya bato tandenga batie bato malalaise to moni patango babandi ko bunda bato balongwe wana na sonya modele ya boye soni penza boko ko imagine te soni en tout cas babilo mususu na yebakate pourquoi ekoko sa modèle aboye balanda cœur sensible aïe. Voilà balanda cœur sensible appareil na moni elinge koma décharger toko lobela si jango li susu isa vraiment mawa nga pe na sepelite na sepel na ngaite na kinwa soki njilwa wana brutalité na yeleki ya ko emilier muninga bwana kati ya train bozo nanu muna ili kolo kolongola eti na chaussée vraiment ça m'a fait choquer hein? Vraiment ça m'a fait choquer franchement franchement tala azoko akutu kolobate likolo nango boyibi li sous portable vraiment tangu batu bako silika balobi ke kongole place nyo sakenda ka yiba o ba fingi biso toza mi yibi mais ça se voit leni boboke ko menacer yebo kamati portable ne boyibi yango mais c'est quoi ça comme histoire vraiment abilo musunga na ko betla ma bokote hein? ma be condamnation donc na condamné bango nyoso baza mikolo bake ko sala défilé du monde na bango na train ba lakisi ba western ba western ba west na air nyoso na bo sanaka ba western na bango na kati ya train Congo Brazzaville akosa ki ke alati e western ki no pe alobi ke leonjo leo il faut lakisango et pas wep bazo sala makamwana na kati ya train oeza sangisi bato nyoso Oeza esangisi bikolo nyonso na mboka ya bato kongole boyoka sonite kobunda partout ezala na wenze na ba train ah my god sikoyo pourquoi boko lekisangote olekisi na yango tala oyo bisi ya biso ezotambula na maninyo na electric oh nyonso mbongo a kongwe tandengeza kitoko nzambi piage ya modela ndengwa na RDC kolo yesu yakako voilà balanda cœur sensible nga pe na suki awa na kosala video mususu concerne na video wana po nazana ebele ya koloba merci beaucoup bye. Ciao. Soke zamba liboso landa cœur sensible s'abonner ko zapete landa vidéo tina suka mate ya moko ya bien ya kimia awa penza to zaka toujours au milieu du village. Voilà, oyo azamabe, oyo asali bien, c'est ça. Vraiment cœur sensible nde makambo. Merci beaucoup. À la prochaine vidéo. Bye bye. Bye bye bye.